Moto asimbaka kisi soki aza koteka ba billet te. Neti lelo to ba vérité, il faut Fally a amatisa niveau ya kisi mpo ateka ba billet nesila. Moto abeti sala 40 000 places, mais salle soki ya 12 000 soki 8 000 places akotondisa te, donc seke makiona. Donc page ya salle yango moko elobi kaka na 4%. Yo oyebisa makiona. Sikoyo moto aye ko remplacer Madilu eza Ferre. Ferre na deuxième voix a remplacer ba Madilu, ba King Kester. Oye na ténoriste a remplacer ba Papa Wemba. Oye na ba première voix a remplacer ba vieux na biso ba Josky. Donc c'est Ferre. Sikoyo ti lelo moto oyo tokoki koloba ke soki Ferre aza te akoki koyemba lokola Ferre aza te. Nazoyebisa yo. Donc cela veut dire David Monso a na ye manager. Et puis attention, David Monso a manager bato mingi na système ya Kifuendende. Etekami kaka na vente saline. Topesa sikoyo na ngambo wana raison ke Ferre aoliesa musique. Bon, aoliesa Parce que c'est que ye moko azosala ba autoproduction na ye. Non, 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 non. Ferre Gola, il est le seul artiste lelo aza na producteur. C'est pour vous dire que Ferre Gola, c'est le seul orchestre voyageant avec objectif. Donc c'est que Fally Fally banda banda carrière na ye asalaka documentaire. Po ba concert emonanaka te. Soki asala neka ba documentaire. Nayebisaka bino eza makiona. Documentaire nini esalaka 6 heures du temps. Place nini oyo U Arena epublie que Fally asali sold out na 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 nani. Bapublie te. Akomi ono omoni te bapesaki plaque abi te plaque te. Tolobela page. Congo Source. Bien, merci na balandi nyonso to mpe na babone nyonso ya Congo Source Télévision. Donc lelo toye na bino na niveau moko boye na ndenge mabe. Adida Lumumba lelo alobi ke l'homme saint za mopanzi. Adida Lumumba nde abengani. Merci. Mbote bonjour. Ça dépend de l'heure bozwi libaku ya kolanda biso toujours na Congo Source Télévision. Donc avec votre humble serviteur Adida Lumumba, autrement dire l'homme à la taille S. Donc veut dire que nakenda ye tosolola lelo tokosololaka masolo ya Ferre Gola. Lelo tokokotela lisusu masolo mosusu te. J'espère que boyebi ke soki biso toye na Congo Source toyelaka beaucoup plus makambo ya Ferre Gola. En tout cas bango basengaka calendrier mais Ferre Gola apesa bango nde agenda. Donc agenda ndenge eza wana eza na nyonso na kati wana po calendrier eza limité parce que eza kaka na 12 mois. Parce que agenda ekontinuaka toujours oyo Ferre Gola amemeli biso. Tozomona déjà ba préparation ya double Adidas Arena bientôt déjà jour jour moins quelques jours oyo etikali Ferre Gola na ba musiciens bazokende Adidas Arena. Tobenga pe Ferre Gola na paire double. Tomoni lisusu Ferre Gola na festival toujours na Brazzaville le 5 na le 6. Donc ya komikamta ba double. Donc lelo masolo yango tokosolola na invité na nga, boyebi kaka invité yango spécial alobaka kitoko. Il est tellement intelligent, ayebi ko défendre pe ayebi makambo ya Ferre Gola kitoko. Nabenga ye nani Gaulois to nabenga ye nani? Simon Réel oza prêt okofongola nga na invité na nga toujours oyo nabengaka mwana mobali oyo aboya lisumu, l'homme saint. Ebi lelo pena na senti que obimi boganga pe mambo. Ah, donc c'est la rabote. Bonga na biko rabote. Mais obi na nga na bimi boganga, ah nga na nyongi eh. Obele obikisi yo. Obele obi po maso akufa. Okufela mama. Eh, si maso azalaki me na fundi yo. Et de père et de mère, et de koko. Ah, nga ka de mère. Dese nga me na landi yo. Yo landi nga. Nga la la. Yo landi nga te po yo. Oza na bango mibale te. Siko nga sikoyo naza na père na biso. Père na biso so aza na mwasi mosusu, nayebi te soki bakobota lisusu. Merci na yo, merci na babone na biso nyonso ya Congo Source Télévision. Merci na confiance oyo bopesaka l'homme ça dans un corps nde bomesana kolinga koyokanga ngai mpo bango balinga koyoka nga. Donc awa na Congo sous pardon. Oui, bato wana baolukisa ngai me bato ya bachaine ebele baolukisa ngai mpo bayambaka ngai. Donc voilà, baluka na bango ngai te, bapingaka na numero eza na se wana, bakozwa ngai. Merci. Wana ezalaki l'homme saint. Tozosola se bomoni biso toza na espace ya kitoko boye, balobi Kin Love, Kin Love. Donc towana biso mosika te, kaka na osho wana. Diagonal. Kaka diagonal na place yango, place yango. Fatal. Te, nga na kotanga kombo te wana, ela kosalela bango publicité. Babi maison d'habillement, boutique d'habillement eza kaka moko, Kin Love. Donc soki oza na mposa kolata bien, yo mpe oza na mposa olatisa marie to mpe mobali oyo olingaka na bastyle moko mpenza ya bien lokola bayabida lumumba na balombe, ça va, l'homme saint? Oui. Babo comprendre, ye alingaka lisusu te yango alataka sérieux, biso tolingi trop fashion. Donc l'homme saint, nayambi yo na émission prochaine. Donc procès normal, kaka ndenge dynastie ezalaka kitoko, ndenge mpe biso sante ezalaka kitoko. Mokolo dynastie ekokwea, seke biso mpe tokwei. Lelo biso tokende tosola na makambo yango, ozomona yango te ke déjà dynastie totika na mwa bakelke bajour ti lelo Ferre Gola aza na ye na Espagne, bamisien baza na bango awa na Kini, bakokendaka poto kako. Toyoka mpe ke bapimeli Ferre Gola bavisa ti likambo ya bavisa lelo ezobetisa bato bakaki. D'abord, la première des choses, je salue d'abord le padre Jésus de Nuance, moto ya yambo, papa Hervé, moto asalaka ke l'homme ça fout à parler, l'homme ça dame, l'homme ça vivre. Mais na nsima kombo, na nsima ya kombo na ye ndenge nazolia ti. Tolobaka mpe vérité. Oh, papa, pasteur soki atelemi na chaire aoteya, na nsima kombo ya Jésus, pasteur azwi mbongo afuti palais, n'est-ce pas? Nga mpe na nsima kombo ya Jésus de Nuance, nazwaka mbongo nafuti ndako te. Beta biloko toke. Merci. Donc merci. Eloko olingi naloba, d'abord la première des choses, papa Eva aza na Espagne. Nalandi bacommunicateur ya bafemme victime, balobi oyo no ake Inde. Yaba femme victime, nalandi bango oyo no ake Inde, soki ake simba kisi, tout ça, tout ça. Moto asimbaka kisi soki aza koteka babillet te. Neti lelo toyeba vérité, il faut Fally amatisa niveau ya kisi mpo ateka babillet nesila. Ah, l'homme saint. Ouais. Moto abeti trois arena, asali ba sold out oyo kutu nani Ferre nano aye kutu na nsima, Fally eza tondisa. Pas de problème. Fally eza beta, asala ba sold out, abeti yo arena, abeti ING arena, abeti boya kaka. Moto abeti sala 40 000 places, mais sale soki ya 12 000, soki 8 000 place, akotondisa te. Donc seke makiona. Donc il faut ça l'effort, amatisa niveau ya kisi mpo po ateka babillet na ye. Sikoyo Ferre akokosimba kisi ya ndenge ya nini? Mpo déjà sans kisi asi asali basold out déjà, esili, babillet esili. Tanga moto abeta 2 jours ya concert, ala 2 jours ya concert, mais ata na jour moko te bateka ata billet kokata. Bonjour ni. Yo ozotala te, bato na ye bakomosala me bapublicité ya mafuta mbila, balobi kala mingi te batika na quelque billet mpo basala sold out ngo boye yango. Page ya salle yango moko elobi kata na 4%. Yo oyebisangaki tala, ntango nalobaka ke la artiste na biso femme victime aza artiste amakiona, bondimaka nga te. Sala ye moko abeti. Natunaki ndeko moko ya journaliste alobi na matanga, nayebisi ye, yebisanga vérité, place nini oyo New Arena epublie ke Fally asali sold out na nini? Bapublie te. Akomi ono omoni te, bapesaki plaque abi te, plaque te, tolobela page. Na kati oyo tokocontinue, ntango babi asalaki sold out, tomonaki mondele apublie, balobi ke Ferre Gola aza 4 personne na monde oyo asali sold out na sol française. Sikoyo dans ce na parmi les trois, eyaka na kati. Batangi ye te. Donc ça veut dire que l'artiste femme victime avanda na makiona. Sikoyo Ferre akoki kosimba kisi na Inde ya nini? Donc aza asali baplein concert wana le 20, le 20 na le 21 eza oyo nani alobaka, viens voir, yaka kaka otala, esili kuna, toso eloko olobela te. Biaka eloko nasepeli na ye mpo bino nyonso bolandaka Fally Ipupa, abeti baconcert na ye, aboyi kobimisa yango bongo, aosalela yango mama na documentaire. Donc bosepela déjà, bozwa documentaire ya bien, esala bino ndeni bagoloa. Na mitunaka soki moto wana documentaire awasala ezalaka ya l'homme saint, mais ngai na kopona bino bagoloa te. Lelo tomoni Fally Ipupa abeti 3 arena. Oyo asali ba solde ata asali plein. Aboyi kobimisa image, bosengaki abimisela bino image, abimiseli bino ba extrait. Ti sikoyo baza na montage, bazo monter, aza il faut asala documentaire. Documentaire oyebi yango ezwaka ba temps, ba une année, ba 2 ans pe ba 3 ans. Parce que genre ya documentaire Fally azosala yango ezala mwa mpasi mpo bocomprendre yango. Donc c'est que Fally Fally banda banda carrière na ye asalaka documentaire. Po ba concert emonanaka te. Seki asala ndenge ba documentaire. Nayebisaka bino eza makiona. Documentaire nini esalaka 6 heures du temps? Po ba concert ezalaka 2 heures du temps. Ye siko ba 6 heures du temps osala image ya ndenge. Eloko mona ngi naloba eza que bato ba comprendre que Ferre Gola affaire visa c'est un faux débat. Na tisco no bozwi yango te, tomoni ata musicien moko te. Mais Ferre aza na aza na calendrier eza surchargé. L'artiste le plus demandé lelo na monde oyo eza Ferre. Ferre aza na temps ya repos te. Ferre akoki poto abeti le 26, le 20, le 21, bomoni ye mpe ke le 22 azongi so Afrique akebeta place mosusu. Ah. Mais je vous dis, napesa exemple ya moke, Ferre aza na concert le 20 na le 21. Mais à la Brazzaville, awa le 13, na festival. Abeta le 5 na le 6. Na le 6. Awa lisusu le 13 aza na concert. Donc omona ke orchestre oyo ezovanda te par rapport ya baorchestre, parce que baorchestre ebele voyageaka ekendaka tourisme na poto. Moi bele orchestre voyager bakenda bango tourisme. Wana neti banani, zala clair, sola pembe. Mais toza pembe ti. So ozo orchestre lokola héritier, bakenda na poto osani. Bauta oke poto bakenda osani. Bakenda osani. Ah ah papa, studio ya son mabe oyo. Soki studio oyo nde bakenda kokota na poto, seke fayaki aya na ye natinde pa Alex Mboma. Mais héritier aza mwana wenge. Bonga aza na problème héritier. Orchestre ya Fally bazalaka na toa na poto, toa na poto bakenda kosani. C'est pour vous dire que Ferre Gola, c'est le seul orchestre voyageant avec objectif. Bakendaka na beat. Bazokende poto kosala tourisme te po bakende avant te. Ferre akoma, soki akomi le 17 ou le 18, ba na carnaval, après carnaval, ba na conférence de presse, après conférence de presse, balance, balance, concert. Donc ça montre que l'orchestre ye kosala boulot. Mais soki tokei mpe tozongi tolobaka ke bangambu wana balobi nini ke Ferre Gola toujours alandaka kaka leader na bango na nsima. Leader na bango déjà auti kobeta na Brazzaville, j'espère kotali concert wana. Nazoyebi biso alobi akoyemba esu na autotune te, mikolo akomoyemba kaka live normal. Donc moto akoboya yango esu aza te. Eloko moko ebomi ngai. Donc, ezoswa bino yango, bino mpe bocreye kaka. Oyo journaliste Okobeta na alicho boye nao namona te. Bolimbisa ngai, naotala émission ya journaliste alicho. Le problème eza que bato bacomprendre eloko moko. Ke lelo toyei kocomprendre que tel père, tel fils. Donc ne fallait boyemba te nde bani mpe baye boyemba te. Neti nani? Tomoni ba Ntango monata asali. Nata alingi aboma bato na concert. Vocal na ye moko alingi abomela bato na concert. Otali tata kuna alingi aboma bato. Donc tellement fallait comprendre que moyen toyemba eza te, towana ba voix koyemba te. Akiti akomokanga ne ba photo. Ah. Mais otali concert wana te, c'est comme ça. Mais wana d'ailleurs concert ekomaki kota suka. Donc c'est tout ça clair, concert. Babimisela biso 5 chansons ya mibimba oyo Fally ayembi. Eza te. Est-ce que dit que Fally ndenge aza wana a communique beaucoup plus na ba na ba fani na ye? Est-ce que aza tuna te koyemba ba nzembo ebele? Ferre pas communique na ba fani. Nayemba nini? Kikangi yu atomboli micro. Nazolu yenda tuni bango nga nde yayemba nini? Eno yo bandi koyembisa public. Public bayambelaka biso. Oyo alingaka Jésus beta maboko papa. Public eyambi. Mais eno nga natikali public eyemba nga navandi. C'est faux débat. Eza wana tobeta maswati tosola nanu. Affaire double Adidas Arena ya Ferre eseleki. Mikolo tokomi kolobela le 15 juin na Genève. Mikolo tokomi kolobela couleur café. Artiste locaux na kati ya couleur café. Lelo tokomi kolobela ba les 5 awa na Brazzaville, masolo nde ya kobeta yango wana. Masolo ya Brazzaville. Voilà. Mais l'homme c'est tozaka epai ya Ferre Gola. Est-ce que c'est vrai kotala ba journaliste ya l'autre là na côté wana bazoloba na biso que toyoki moko alobi Ferre Gola aza komitungisama te parce que déjà ba musicien oyo bakokompagne na Adidas Arena baza déjà na poto. Donc ba oyo nyonso bazali baosala mosala ya pamba, moto akokende aza te parce que bapimeli Ferre Gola ba visa. Est-ce que c'est vrai vraiment? D'abord équipe oyo mobimba ekendaki États-Unis bapimeli bango visa ne bana na ba visa États-Unis. Babi Ferre Gola azalaka na problème na Schengen. C'est faux. C'est faux, archi faux. Ferre autait kobeta concert moko awa dernièrement. Le problème eza que likambo ya Ferre eswaka bango na nini? Mais aza artiste congolais. Moi je me pose tant de questions. Comment lelo référence ya makambo te ekoma Ferre? Babiye na bino mo bokoteka yango te, etekama te. Ole bo raisonner nini nini bokosala mpo boteka babiye na bino, bino bokomi koraisonner ndenge nini bokosala mpo baconcert ya Ferre ezala fute. Bobandi nanu na Adidas Arena, oh non, bakati rideau, oh bangi basala boye. Imagine ti le 1er avril ba Warrior babimisa affiche que Adidas Arena eza annulé. Eh, wana eza poisson d'avril. Eh. Poisson d'avril wana mpo na bango eza poisson d'avril te, mpo na bango babeti bongo mpo bato ba se décourager. Kotika ba aventure. Ferre Gola d'abord un. Ana na équipe mombo bautaki États-Unis. Mpo bakende Europe, Europe akofukama. Moto wana visa state. Yo mpe mele visa ya mboka lokola France. Jamais. Baokende déjà. Wana nyonso to eza ba makio. Eza bato oyo vie na bango evandaka mpo ba détruire musique ya Ferre. Donc ça veut dire bango bazokanisa on dirait Ferre Gola azalaka na équipe d'accompagnement te. Ferre aza na orchestre. J'espère tosala na émission mona lobela makambo ya baorchestration awawa. Na Congo totikala na orchestre moko. Jet Set. Wana yo moto olobi. Mais eza réalité, otanga orchestre nini? Ba yo moto ozoloba wana. Ba héritier bazali, ba héritier eza ba nanu bavandisi orchestration na bango bien te. Na ndenge nini? Nanu Ntango te. okende kobeta na ba poto, Nalobi, okende kobeta, osala ntango ba ba production wenge bien. ezalaka. Ah, l'homme, c'est toi, toza Ntango ba clair, toza clair. Voilà. Papa azala clair. Ongo ezalaka orchestre ezalaka ya Ferre Gola. Jet Set. Donc lelo si tolobela orchestre na musique ya Congo tolobela Jet Set. Ferre Gola aza na équipe d'accompagnement te. Lokola Fally. Fally a détourné musique ya Congo, abalola musique ya Congo. Alongola oyo biso tomesana nango, angi akotisa biso oyo ya ya nango. Biso toyebi ke musique ya Congo eza na ba orchestre. Otala pena boye langa langa star, otali Zaiko langa langa, otali boye Victoria, otali boye nani Viva la Viva la musica. musica. Donc tu vois que des orchestres nde tobandi Otali osala. boye Tonia Tonia. Voilà. Il y a Vieux Adonai. Biso Adolphe. Ah, beta 12 album nde ezobimaka mingi te, 12. Ah, Nzambe Mais na lelo, ngai. fallait memeli biso te musique accompagnement. Tout ça pourquoi? Azobanga ki azala na ba grand chanteur na kati orchestre nde bayemba koleka ye. Mais ye kombo na ye Aigle akopartage pouvoir te na ba musicien. Yango wana te Aigle kuta memaka ata mwa mwana, tomona mpenza atiki mwana liko, ayo atia mwana ndenge apumbwe. So ye azwaka ata chance ta kolakisa bana ndenge akoyemba. Po ye moko eboyemba te. Mais nga ntango bolobaka Fally ayebaka koyemba te, l'homme saint bokamusaka ngai. Fally ayemba baliputa, lelo Fally moto boloba ye boyemba te. Abeta ba production minene, azobeta ba concert, pe Fally moto yango bolobaka ye boyemba te. Ba nzembo na ye ti lelo na bafle elongwa te. Eloko wana tolobela ya bafle tosi toboya na biso yango. Bobo yango ndeni po ba bi Biso formule tokoma sept na nde ekangi. période moko, tolobelaka Ba bi li- formule sept nde moto ekangi. Yango nazolobela, tolobelaka su bafle te, tolobelaka teka nde. Bo pale ateka te. Ateka nango wana. Teka nde. Toza na Alliance yango wana de ebeti 2 millions de vues. Yi. Otala yango te. Yi. Mais bino visa botiaki yango boyaka na 1 million de vues. Moto abimisi. Bosekaki alliance awa te. Na bien. Marmotin 2 millions de vues. Eh, eh, comme il a un connu. Obi, je vais, ah, si, jeunesse a dit, tiens. Moto kutu 1 million okoka te. Inosi bi kuta eleki te. Inosi bi aleki. Ah, betika lisolo, totala so ya solo pende Ya solo, hein. Tala, lelo to comprendre que Ferre Gola aboyi systématique. Oyi pourquoi toyebi ke teka nde? Est-ce que boyebi ke Dynastie volume 1 CD bima te? Na nde. Asala CD te? Dynastie volume 1 tekama kaka vente en ligne. Pourquoi Ferre Gola akomi bongo? C'est par rapport à Ferre Gola aza na besoin atonga, Ferre Gola aza na besoin ya l'art. Art eza mbongo. Place omema nga wana na ozongisoka wana. Soki bobiki ya Dynastie etekami kaka na vente en ligne. Topesa sikoyo na ngambo wana raison ke Ferre aoliesa musique. Parce que c'est que ye moko azosala ba autoproduction na ye. Non, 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 non. Ferre Gola, il est le seul artiste lelo aza na producteur qui est Sony Music. Po Héritier Watanabe azalaka na producteur te, azalaka nabengaka manager. Oh mais oui, David Mosso producteur Héritier te. Comme preuve, ye moko Héritier avandi na plateau alobi nauti dépense nasali na album na ngai eleki maka bato nini osali dépense ya combien? Oh 300 000 $. Yo bimisi 300 000 $ ndenge nini take yo oza na producteur? Donc cela veut dire David Monso a na ye manager. Et puis attention, David Monso a manager bato mingi na système ya Kifuendende. Ongolo bananga sikoyo nde gali wana mpe akoma nini? Fuendende. Nalobi boye, ngai nateki koma mutu te. Po aza na gali. Nazotanga nkombo ya David Monso, le producteur oyo aza aproduisa bato, amema bato mingi nde na Kifuendende. Ah bon? So omoni David Monso aproni moto abandi koproduire ye, landela moto wana, omonaka regia nsima ekoma. Ah! Bino bagaulois oyo ngai nakompanaka bino te. Mais na baréalité yango bozwaka bainformation ngo. Oh. Olanda nani te, jo akufa na Côte d'Ivoire oyo nani, Arafat aloba clairement, yo vai na mwana mobali na kati ya motuka, mwa mbala nsima kuna lipende akarisako lipende. Nana banda wakumba. Obi nana banda wakumba. Ah. Tobeta masolo ya musique. Ezalaka mpe soki volant mpe eza nango na gauche ya droite, soki okotisa vitesse mpo korate mpe. Bande ocaresse, bande ocaresse moninga na lipende. Loboko nde etutaki. Ndenge tofandi, bande ocaresse oyo likolo. Bien, merci. Wana ezalaki l'homme saint. Tozokende na biso na koshite l'homme saint. Tolali, tolamuki, makambo ezobimaka kaka. Kotala sortie médiatique ya Ferre Gola le padre, maloba alobaki echoquer bato ebele. Abi na mboka na biso towana na bagrand chanteur te, soki tokomi na bango ata 5, asuki kaka bongo. Asaleli biso bavokale ya sika, asaleli biso bavokale ya kala, mais soki tolobi ya grand chanteur, tokomona deja bamanda chante, tozomona deja baemelia, tozomona deja badidier Lacoste, tozomona deja bahéritier, tozomona deja baFally Ipupa. Mais kotala Ferre, alobi ke nani bakomi 5 te. Etant ke yo analyste, kote wana omona ngo nde omoteke Ferre agafe kote wana te? Eloko oyo namoni lelo, bato bazongeli yango na batv, koloba, kofinga. Namoni tonto promo ameki kodefendre yango, madefendre yango bien te. Beta biloko. Soki nalobi bongo, nalobi bongo pourquoi? Ntango Ferre Gola alobi toza na 5 grands, abi teke toza na bachanteur te, alobi 5 grands chanteurs. Soki bakomi 5, donc ça veut dire amitié na ye moko. Azaka ye moko. Aza grand. Soki sikoyo batieli ye 5. Manda chante. Nini? Manda chante. Boyeba le pourquoi Ferre, nani, Manda Chante ayina Ferre. Ayina ye mpo na nini? Voilà, Hervé Bostape na koillustre biso image ya concert oyo Ferre alinga abomela biso Manda Chante ya poto. Extrait oyo nde mutu eluka makambo. Wana ya Wenge Musica 4x4. Te, na Maison Mère kaka. Maison Mère kaka o Manda yaka wana. Manda yaka. Mais seko wana Manda uta na maladi. Te. Sera bamanda oyo azoyemba ba Ibrahim. Nalobi e koyemba likolo eza koyeba koyemba te. Ferre Gola, so oye likolo aza, oye na se aza, oye na katikati aza. Lelo na Congo, soki tobi tobanda otanga 1, nakei na o monsieur le chanteur. Otangeli nga Héritier Watanabe. Monsieur le chanteur. Il est le seul artiste oyo ayembaka emela mai. Ah. Totanga. Wana wapi? Oh. Wata. Le seul artiste mongongo ekawukaki, fo amela bamai mpo mongongo esokwama, eza Héritier. Yebi yango te. Wana nyonso boolobaka mpo Héritier abetaki bino biloko, epesi bino kanda, yango bokomi kobeta ye minduki. Te, tozosolola pembe. Totanga deuxième moto, otangeli nga, nakoki obi Lacoste. Eh, Didier Lacoste wana koboya ye te. Te, wana koboya Lacoste te, c'est un bon chanteur mais aza grand chanteur te. Mpo Lacoste atikala na eloko moko, virgule, virgule yango nayebaka te ezalaka na phrase nini oyo akoma atiaka virgule. Ferre Gola, virgule. Ah, donc ça veut dire c'est zéro déjà. Otangeli ngai nani mosu? Otangaki ofali ata yo moko mpenza. Bon, Fally aza grand chanteur na mboka oyo. Okoboya Fally te, oboye na nini? Oyebi ke na vérité okozala yo moko, Congo mobimba abengi Fally grand chanteur. Ah, dans ce nga naza ignorant. Te, nga nakotraite ignorant te. Non, nakotraite ignorant. Nga na yambi, ozobenga nga naza. Non, na traite ignorant te. Nalobi boye. Retire na. Non, retire ndenge nini? Eza bongo, oza yo moko na Congo moto abengi Fally grand chanteur. Mpona Fally aza nani? C'est un chanteur mais aza grand te. Ferre Gola soki aloba bongo mpo tokende epai, tozonga epai. Lelo na Congo okomona ke tout le musicien, soki otuni ye tanga bagrand chanteur ya Congo, abandaka na Ferre. Beta biloko. Tozongi na kala, na bavie na biso ya kala, moto bango tu balela ezala kaka Ferre. C'est un grand. Ferre Gola ayemba na bagrand chanteur nyonso ya Congo. Ferre Gola akɔta na katikati, bozoyoka Madilu azoyemba nanu, bozoyoka verso Joski azoyemba, bozoyoka bagrand tout baoyemba, baking Kester baza, bapapa oyemba baza, mais Ferre Gola ye akoti, as'impose. Bavie wana bakoma oluka basala featuring na ye. Fally azalaka ti baalaka bango tuti mutu lokola ve na biso akufa, papa Lutumba aregrete, alobi pourquoi Madilu akufaka avant. Ayembisi Ferre, ayoki niveau Ferre ayembi nzembo, nzembo apesaki ye, abi na regrete nzembo oyo efalaki Ferre ayemba yango na Madilu. Wana nzembo nini? Nzembo moko ayembisa Ferre, titre yango ezalaka nini? Ekimanga boye. Magali. Yaya Ferre ayemba na niveau moko, abi si Madilu azalaka, mais bayembi na Ferre. Donc ça veut dire papa Lutumba savait que na bamusicien tout napesa banzembo bayemba, moto azalaki grand koleka Madilu peut-être azalaki te. Sikoyo moto aye koremplace Madilu eza Ferre. Ferre na deuxième fois aremplace bamadilu, baking Kester. Oye na ténoriste, aremplace bapapa Wemba. Oye na bapremière voix, aremplaça bave na biso bajoski. Donc c'est Ferre. Sikoyo ti lelo moto oyo tokoki koloba ke soki Ferre aza te akoki koyemba lokola Ferre wana nano aza te. Nazoyebisa. Makambo oloba. Aza te. Yango omoni Ferre atali, alobi lelo nakomi na charge ya musique ya Congo ngai moko, mpo na na mutu te na nsima na nga oyo azotyanga poids par rapport à musique ya Congo. Ocomprendre? Donc c'est que nga na nga moko soki tokómi ata 5 grands chanteurs, omona ke na opema. Pourquoi na opema? Fally akotala lisu misu ne epa na nga te. Héritier akobimisa album ne te, abandaka kotake ngai, mpo Héritier ntango akobimisa album ne akose compare na Fally, akose compare ne ntel. Mais en réalité Héritier akocompare na baFally te, na baFerre te. Héritier, baadversaire na ye eza baFabregas, eza baRobino, eza baFerre na baFally te, on se le dise quand même. Fally akola na baalbum ebele koleka Héritier, mais Héritier akoleka Fally na technique ya chant. Donc bokocompare bango. Ah. Oui, lelo toloba pembe, totya micro awa, totya Héritier awa, ta kutu wana mwana Wenge. Bino bokoma omonelaka Fally. Tosolola, mais oui. Point faible na ye ekomaka bongo. Tosolola pembe, nani yango ayebi te ke miziki ya Congo ezalaka nanu live? Miziki ya Congo etikala kozala studio te. Bavele biso ya kala, balwambo, babanda koyemba, kobeta live, bayembi, baenregistre yango, batia yango na badisque oyo ya minene. Voilà, c'était comme ça. Ezalaki te koke studio, balambeli yo voix, batieli yo autotune, babongiseli yo te. Bayemba bagrand chanteur na balive. Série wana na ba VHS pe en plus. Voilà. Ba yango. Donc toloba que Ferre Gola lelo c'est un grand chanteur pourquoi parce que Ferre akoki kosala live bozwi yango bobimisi yango disque mbala moko. Beta biloko, beta biloko na lingaka biloko. Ferre akobeta live bozwi yango bosala yango disque mbala moko ebimi. Donc Ferre akoki kozongisa biso na musique ya kala. Yango omoni même côté orchestration avandisi orchestre azongisi biso na système oyo toyebaka ya kala ke Zaiko. L'homme saint, est-ce que lelo Ferre akozala te na Adidas Arena ba musiciens nde mpe bakobeta mpe bato basepeli? Ntango naoloba makambo ya orchestration, bato ebele baomona yango balingi batraite yango ndenge na avantar, naza orgueilleux. Tolanda Nati Lokole alobi Fally azobeta na New Arena, soki alongwe ake ko se changer, bato bake na bango kolia. Pourquoi? Parce que bato bazokipe orchestre wana te, parce que aza na orchestre te, aza na groupe d'accompagnement, baa na nzembo malonga te, bango bakobeta evandisi bato. Mais comment moke barepetaka soki azalaka na orchestre? Yango nangi naloba, barepetaka mpo bakanga banzembo na ye esili. Maintenant sikoyo Ferre aza na orchestre oyo oyo bayebaka ke avant leader amata biso nde il faut toyemba danger, tokanga public. Ferre aza na esprit ya Wenge, Ferre aza na esprit ya Vive la Musica. Vive la Musica ezalaki papa Wemba aza te, King Kester amema orchestre bayembi danger. Comme preuve, papa Wemba akima sundola orchestre, akenda poto, akenda kobeta soki na fiesta, soki nabosani te boye. King Kester atikala azwa orchestre, babeta ba concert, babeta ba album sans leader papa Wemba. Donc lelo Ferre akozala te, Lubasa, Ferrari baosimba orchestre na babeti grave. Yango nde tolinga e permettre biso lobi Ferre akokende, baleki yo mpe baa na nsima bango mpe bakopie vie oyo Ferre aza nango. Merci l'homme saint, tokomi na biso na suka. Nini okobakisa par rapport ya basujet nyonso tolobeli, to mpe eza na question moko napozaki yo, to oza na liloba moko efale oloba, nini okoloba na bafidèle ya Congo Source bazotala biso na bafidèle ya Congo Source Télévision? Bocomprendre que lelo totikali na artiste moko le plus demandé, le plus sollicité, oyo baproducteur baowela, c'est Ferre Gola, Jésus des nuances. Les 5, les 6, Brazzaville, Nicolas akomi na double double. Ferre mikolo aza tema na papa Mapasa, akomi obeta nyonso double. 1 aza nanu na double les 5, les 6. 2 azobeta lisusu double Adidas Arena. 3 akobeta lisusu 2 jours ya couleur café, abeti le 28, abeti le 30. Donc ça veut dire nyonso ya Ferre ekomi double double. Keba koya kodouble Congo. Nabosani kopose question na kotala Werrason kodefendre mwana na ye, esalaki mwa elengi. Batuni question par rapport ya double arena Adidas oyo Ferre azobeta, alobi esi abeta badouble déjà, siko double na oyo bino bomonela yango epai ya Ferre eza eloko te, akopesa bino résultat ya bien. Esalaki bino ndeni bagolo kotala papa ya Ferre Gola kopesa message wana na public? D'abord, la première des choses, bocomprendre que Ferre, Wera ayebi Ferre koleka nga, koleka yo, koleka bato tout. Le seul moto akopesa biso témoignage clair ya Ferre Gola eza Werrason, eya motu mosusu te. Donc ntango Werrason avandi na plateau mpo alobela Ferre, imagine ke Wera akenda plus loin kaka mpo masa ne JB alese ye te, atia ye na deuxième position na baconcert. Mais andima Ferre aza na troisième position, mais ye moko Wera ayebi ke na logique des choses, moto aza na deuxième position na baplein ya bastade eza Ferre, JB aza troisième. Babi bino ezalaki mateka ofele. JB akɔta na stade de Martyr na mutuka kare etambola, JB likolo alati bilamba ne ya ba ya banani wana, atombola maboko. Mais Ferre soki ameka kokota na mutuka, me bato bakufa po espace ezalaki tanga akotela yango wapi. Donc ça veut dire que Ferre asalaka déjà plein koleka JB, tose comprendre. Donc Wera ayebi Ferre, alobi Ferre asa beta double Zénith, ayebi ke Ferre aza na bapoumon oyo oyo akoki koyemba ata 3 jours. Ferre akoki koyemba 3 jours, ayembaka mongongo ekaukaka te, amelaka mai te. Pourquoi Ferre, Wera aloba bongo? Wera aloba te ke tobeta déjà double Adidas te, abi abeta déjà. Wera ayebaki ke même na Zenith, soki otali Zenith omona ke Ferre Gola a travailla trop koleka même ye moko de la forêt. Tous les deux jours wana Ferre ana na ba cœur, Ferre azo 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 l'idée, Ferre azo yamba ba vocal, Ferre azo sala nyonso tout koleka même ye moko de la forêt. Parce que de la forêt apemaka na ye na micro. Bien, tokomi na suka, tokolobelela yango na émission ekoya. Tomeka mpe kopanza mwa bamichopo mwa makambo wana mpo obimisa biloko moko wana. En tout cas oyo nanu kaka ntango mosusu nayebaki te, mais tokolobela yango na émission. Voilà. Quelques dédicaces parce que tokomi deja na suka. Non, ba dédicace eza kaka ke merci na bato tout balingaka l'homme saint dans un corps saint. Merci na Nick Love, hein? Kin Love. Nick, Kin Love, pardon, Kin Love boutique awa na Oshwe, non loin ya couloir. Donc so outi na couloir ozomata Prince Kasavubu na gauche na ogaka. Ah, otala si na bato tout na moni awa Arsène Kitoko, là je vois Elvis Yanfou, pire petit avela mais ya koma vela na kabele yango. Là je vois Tendresse, dans tout le monde aza Hervé Bosita peine 20 cm mobali papa na Erli Gola été papa na Erli Bosita. Voilà la suki, voilà, merci la tout, merci. Bien, j'espère que wana ezalaki l'homme saint mwana mobala boya lisumu. Donc eloko tosengaka bino kaka bo s'abonner, bo liker, bo commenter et kosala biso bien toujours na Congo Source avec Adida Lumumba l'homme à la taille S. Donc merci na bino ba abonner kande tolobaka na pesi sous merci na ye moko Montréal balobi Hervé Bositapen. Donc merci à toi mon évangéliste wana mosena nzambe, il faut kobanga, il faut kopesa mbote avec beaucoup de respect. Pourquoi pas à Elvis Mbappé. Donc je te salue aussi balobi boutique eza kaka moko. Na kalamu balobi boutique eza moko soko okomi loka na Victoria na mosika te kaka na Osho wana balobi Kin Love. Donc boutique d'habillement, yo moto oza na posa ya elamba nyonso to mpe bibalo balingaka ba fashion to basi oyo mpe balingaka kotika mwa nzoto esalaka bien, yaka na Kin Love boutique d'habillement, toza mosika te. Donc toza kaka na Osho wana. Donc so okiti kaka otuni kaka Osho, donc omona kaka mosika. Donc okosepela mpe olata kitoko balobi aza unique en ce genre. Donc ye azaka ye moko. Donc alataka zando te, awa balataka Dubai te, awa nde balataka oyo eutaka poto. Donc merci na bino, pourquoi pas à Mama Pepe de Paris, pourquoi pas à ma grande sœur propre balobi Ninel Lokemba. Donc je te salue grande sœur balobi Isaac Lushiku. Donc je vous salue tout le monde, ba abonné nyonso ya Congo Source. Ngana bino tokutani prochainement. Bye.